Bien-aimé, shalom, shalom, shalom. Ndenge tolakanaki ke tokosolola na émission ekolanda likambo etali deuxième bureau. Tika te nzambe ya pambola ba marié nyonso, apambola ba couple fidèle, apambola ba fiancé, apambola bana nyonso pe apambola bana basali ya nzambe. Émission na biso tolobaki tokosolola par rapport ya deuxième bureau. Deuxième bureau ango tolobi deuxième bureau eza masolo ebele eza pe na ba paramètres ebele. Deuxième bureau ayaka nanu pona nini? Autaka pe wapi? Deuxième bureau pe bazwaka pona nini? Eza mituna bato ebele ba mituna kana basi ba mituna ka siko mbali yango azolinga mwasi mibale pona nini? Eza ba mituna basi ba mituna ka penza. Avant to banda émission na biso na pesi nano Maman Marie Matekita joyeux anniversaire wana mama na ngai na benga ke mère de mère wana nde a decidaka soka ibisenga papa Isaac tika likamboyo na yokela kaye parce que na yebika za mwasi azali na sagesse azali na boanye belé Maman Marie aza munene te me boanye belé na kati pe personnalité belé tika tika nzamba pambola yo na anniversaire pambola libota na mobimba apambola na mobali na yo en tout cas na pesi pe merci mingi pa ya mama Laetitia Masamba ya conseil kingai par rapport ya makambo ebele na kati ya émission mama mate ya nyonso na yokaki tokochango en pratique na kosenga pe yo moko pe oidaka ngai soki wiki sujet na biso opesaka so ba conseil kolemba te mama na za motu na koti kosala pe erreur devant bato. En tout cas bandeko émission na biso lelo tolobi ba deuxième bureau bayaka pona nini wala toza kolobela nanu pona makambo ba mama ba premier bureau ba base ba aéroport Njili wa nga ba aéroport Njili o matoki to ozonga ka ugitalaka na Njili. Alors makamwana yaka ndenge nini ebele yaka mingi par rapport à négligence ya ba mama. Négligence ekotaka mama koti na kati ya libala amoni papa bakomi na bana azana biloko bandeki kosala peut-être ade occuper mobali o makaka mobali na vie akomi kotika ngo. Okomi komona mobali aye tango kolia pona mwasi achela tama ya maboko okomona mwasi yabisi kene sukula kaka place wana mai maboko ezali kala bandaki koyera mwasi anya maboko a pièce na mwa esui papa sokoli maboko ezali papa lui oui na jupe za mwasi trouver une femme eza ko trouver bonheur mais okomona bonheur wana eza lokola bougie moto komi ko boma malembe lampe pétrole komi ko sila e komi ko sila mobile komi ko place ninya ko zasul mwinda oyo kopela pona zala na esengo na kati ya vie. Donc ngana ko senga na ba mama o bazali ba premier bureau vous allez toujours la négligence tena biloko mike. Gardez toujours vos principes. Lite kaka kozala na même façon gartaka mobali na yo e kozala kitoko makasi. Eza biloko so bato azo négliger ta na poto okomona lelo eza na basi so ba serviration mibali na bango te. Mais soki ba paya ba ye face azo servir ba paya na nenga servir ka mobali na ite. Donc lite ke o serviraka mobali na yo ata bapaya ba yo servir bapaya wana lolenge o serviraka mobali na yo mais bato ebele bakoma na négligence wana okomona soki mopaya ye azolenga a servir ye makasi mopaya amarke positivement kayambaka bien zoka mobali na ndako akoma kaka eri moko patali na frigo eloko ya kolia eza te avandi mpe kimia zoka miliki ameli alali biloko wana nyonso elukaka moto aluka refuge mama bonégligaka biloko wana te boy baka kozala na petite ngana ba toujours na mwasi na soko pesenga bizite avant olala ezo pesanga isengo te moi besoin de pesaka pe bien l'exaka moi affection quoi soko toko mwasi azoke ni musala na tonga peso moi bise au revoir oyepe kuti mama sala lele tozonga ba 5h na mbeto no pese moi bise na litama ata na kingo ayoki moi bien ayoki amobali na nga zongi alakisenga kazana nga esala ka moi bien na bolingo lelo bolingo koma mwasi liboso bise ata ya pambo pono jwango problème. Donc abosana na ye amono kaka lokolo koma kaka ndeko na ye okoma kaka Nathalie na biso donc esila mwa bise pona pesa yo komi problème e bazaki na mwa ki camarade soka monio mwa bise okezo kendo pesa nga bise te okoti na libala bise ba pesa na kasusu te ma maman va premier bureau parce que papa ke libanda kotande na mwa jeune fille moko apesi bise avant que no ti parte même pas bana wana pe bi français makasi même pas pesa ngata ma bise asuka apesi bise asuka bis moko au revoir donc ezo épanouir papa place ngaki a $20 l'air bis ami balé a bemisi 300
donc ba mama tozo pesa mateya oyo te pona esala bino pasi mais ezali pona kolakisa bino ke bozali pe à la base ya kotina ba papa bakende koluka ba deuxième femme yango bazwaka yango ndenge nini mama ezali kaka mobali ake pa mwasi ayebisi en tout cas mwasi bana na batunaka papa parce que yo za marié nini na ngai abi en tout cas mwasi na ngai na ndako akipaka ngate kolia na ngai akipaka te moko yo okuti asake ine kotambola papa ndeko na ye okuta asake église saka lambelanga okota na ndako kuna komi koluka sardine na kwanga olia bon ça veut dire que ça ba biloko wana ezo sala ke ba papa ebele bakota na kati ya ekobo bamusu balingaka yango mpenza te ke akota na vie wana mais bamusu bakotaka par rapport ya vie oyo azomene na ndako ou bien mama komi na bankora makambo ebele même na kati ya makambo ya vie ya libala mama komi koboyela papa biloko ebele mama sasu na tendresse te mama balangage na ye changea donc ezali biloko etindaka bapapa bakende na ki deuxième bureau soki toza kotalakisa bato bamama oyo baza na ki deuxième bureau mabe ya ki deuxième bureau eza nini ki deuxième bureau suka nango papa mama papa alembaka lukuta oyo monaka moto akosaka chaque jour pona ya kotala yo akosi pona ya kolala epa na ya kosi matanga pona abima aya retard akokosaki aza na réunion ezwi bango temps pona akosa bono camarade yanga moko aza na problème na sokende koede ye na bakamarade yango mpe akoti na kati ya je wana pona ayedaka ndeko na ye mobali akenda kosumuka ndeko na ye mobali azala na espace ya temps ya kende kotala bamakangu yango nomoni mibali ebele soki bauti na poto awa bakendaka kuna kozwa basheri ezali mpona nini na ndako avandi na poto tendresse ezaka su te mwasi lokola asalaka azwaka mbongo akoma na balangage na ye insolente akorepondre mobali ndenge alingi lipa eza te kasi kende osomba lipa lambaka se wana okolamba te mibali so alambaka c'est bien mobali akolamba mais eza na biloko mosusu epesaka mwa beauté ya couple bamama epesaka mwa beauté ya couple donc bolitaka toujours kozala toujours kosepelisa mobali azala na esengolera oke na mosala aza na temps kutu ya kokanisa makanisi mosusu azokanisaka sheri na ngai oza wapi aza na temps kobenga yo ayeba soki oza bien na mosala soki oza ndenge nini mosala donc mobali aza kutu na temps wana ya kotika so espace te na bolingo na bino mpo na nini nayebi ke aza comble aza na bolingo nyonso na kati ya motema na ye donc mpo na ngai nakosenga na bamama oyo bazali ba premier bureau bozala toujours na biloko wana napesi su conseil na bamama oyo bazali ba deuxième bureau ki deuxième bureau eza pasi parce que ekosengaka mobali ya kosaka ekosenga mobali pona ya kotala yo fo akosa pona aya kolala epa na yo fo akosa eza mibali mosusu basala asali eloko wana eza erreur amekaki akanisaki eza je médicament mpe ekangami ye mais azoluka ndenge nini amiretire azokoka komiretire te mais akomi kosouffrir abebisi mpe eza mosu libala na ye ya liboso mwasi aboyi ye akomi kosouffrir azwi yo mpe bizaleli mpe mabe akomi mpe kosouffrir yango tolobaka toujours ki deuxième bureau ezaka kitoko te eza pasi toyebi ke bino bamama bozaka la plupart bazali bainnocente parce que mobali akoya kokosa yo mwasi na ngai na ndako kutu naza lese te kolia na ngai ekomi problème makambo ya ndako mpe problème nyonso ekoma problème mwasi na ngai balangage mabe avandaka na ndako te kaka kokende mpa bandeko na ye kobima na bakamarade yango wana omoni nalingi yo mpona nazalaka meme à l'aise akosala nyonso wana ezali debi mais lere azovanda okomona ye mpe azotika mwasi oyo na ndako te aza kaka na ndako na ye okomi kobenge no il faut commencer m'appeler na herbo epo na mama her wana aza na ndako donc eza balukuta moko moto azosouffrir nango eza pasi yango na ba toujours basala nzambe ya lelo bakoma koberse bandimi bakomi kobanga mateya mosusu mpona bandimi mosusu baza kuna oyo bango bayebi vi na bango bazokoka koteya maloba wana te mpona bato wana balongwa na nzela mabe bakota na nzela malamu donc tellement ke bato mingi basala nzambe bakomi kotala mingi mbongo akomona ke mwasi wana azali deuxième femme soki apesi ya ye mbongo apesaka mbongo ebele soki likambo ya église ezali asungaka mais azali deuxième femme pasteur soki ezali malamu yo mpe bana deuxième femme officiellement donc ezali mabe mpona bana ya nzambe ozala na bana bandimi na yo na kati ya église bazala ba deuxième femme oyo koki jamais kotelemisa bango liboso ya chair ou bien liboso ya bato obénir bango en tant que couple ekoyelo pasi pasteur donc mpona ngai nakosenga na bapaster boteya mateya boberse bandimité boteya mateya ezali marteau ebetaka epasoli oyo ya mabe elongo efungoli motema mutu donc nde itina mateya alobi ke liteya ezali lumière donc mutu akozala azoka mateya te azalaka na ténèbre
vie ya deuxième bureau ezali na kati ya ténèbre. Okotala ke okobala mobali wana zuyo atio na ndako azofutela ndako. Azolinga ta bandeko na ye bayeba place ozate. Azolinga ta ba camarade bayeba te. Pe alingi mwasi na ndako ayeba te. Donc ozali muto ba bombi oyo ozali na kati obscurité. O lumière kute zobima te. Yango to senga toujours na basi bazali ba deuxième femme. Soko ti na kati ya erreur wana kokanga miso te. Toko tali likambo ya Abraham era monika kumi kokola akokaki ko libérer basi. Apesi bana nyonso badon pona bazala musika na Isaac o azali mwana ya bilaka. Azwaka bango apesi bango badon wana na tango ya kala ezali kaka ba bénédiction lelo ezali oboti na mwana bato zwa ta mwa iloko sombela bango opesi mwandako otongeli bango place o batale lelo yo zate bana na bakofuta bango mbongo ndako bakoki kofuta minerval bakoki pe ko vivre parce que lelo oyo ezana basi mosusu ya premier bureau akanyi mobali ya saboti ayebisi na boyi koyoka lisolo wana na boyi pe koyoka bana na bana nanga na lingite ke bana nanga pe bayeba ke bota libanda déjà ekomi problème makasi na kati ya ndako komi problème pe soki mobali déjà sa zui mbanda ata mwasi liboso bolingo pona zala nango eza pasi parce que ata soka tali ye na elongi alibi ata nenga vandi boya zaka infidèle ninga ayibisinga ka uti boy tamusa uti kuna pete tamusa zalaki place mosusu bien kende kotala mwasi na yewana donc oza muto komi pierre d'achauffement na kati ya libala bato donc komi muto ozo pesa evande na mabe na kati ya ndeko na mwasi pe azo vivre susu malamu te donc pona ngai eloko na kosenga ezali ya koloba il faut qu'on lutte toujours kozala na mobali na yo eza kitoko mingi mama ndeko na nga mwasi lelo o mobali wana soki lelo asombelo mwa lupango apeso esika ezali geste malamu kosala ekoki ko aider yo un jour ou vivre malamu mais tala likambo siko ya bana na bandeko oyo papa boti bango soki mama wana boyi contact ata bana bakoya koyebana yebaki kozala na mwa kokoso ya difficulté ya wana ba soki mobali aza na kati ya polygamie ya mimoli kaza mobali alingi yo yebisa ye lakisa nga ye pa bana lakisa nga pa mwasi na yo ayeba ke nazali mwasi na yo bandeko na yo pe bayeba kozali ndeko na bango akozwa matanga akolinga na matanga no kinde te parce que ayebiki première dame azali aboyi na ye makelele donc ça veut dire que libala bombanda ezali ko pesa moninga pasi ezali kozala à la base ya kosumu kaka ya mutu kosala moninga pasi wana kozongela ko kaka mama donc pona ngai na kosenga na ba papa o babali ba deuxième femme ou bien bazali na ba deuxième femme bakoka kozala toujours na kwasime ba responsabilité bazwaki pona ba permettre que basala baninga pasi te parce que moi wana yo landaki yondo lukaki ye yondo promettre que ba promesse ebele yeba soki omoni ko kokite yeba ko libérer mwana ya bato yeba ko bénir mwana ya bato na bana obotsaki pona bakoka ko vivre pe ko continuer vie na bango wana ezali kaka conseil to pesi pona ba deuxième femme to lingi to senga na bino bandeko o bazali na bandeko bazali na ba couple wana ezali ba couple ya malamu te bakoka kozwa décision ezali ya malamu parce que bazali bana ya Nzambe na kokamwa lelo ba deuxième bureau aokende pe église azosambela mobali na ye Nzambe apambola ye au moment mobali wana bala mwasi na ye abala ye liboso ya Nzambe abala ye liboso ya leta yosko ozosengela ye ba priere pambola ye kopambola ndenge nini au moment où azana mwasi oyo azali wana oyo akoki kobondela pona ye alors pona ngai na koloba toujours Nzambe apambola basi nyonso oyo bazali desi basi nyonso bakota na mabala ba deuxième bureau to mona bato bakota na mabala ba deuxième bureau mobali akasengi mwasi na ye pardon akoloba teke na lingaki akoloba na ye mwasi na ngai comprendre nga ezali erreur na salaki donc omoni ke soki moto alobi ke ezali erreur donc yo mwasi ozali mwasi ya erreur ozali su mwasi ya bolingo ndenge mobali alakisaki te parce que akoyebisa mwasi na ye te ke o aza mwasi na lingi akoloba kaka mobali mwasi na ngai limbisanga ezali erreur komona mobali wana mpo na ye lisusu tellement ke mwasi akwanda kotala siko ta na ye akolinga siko a récupérer confiance pas mwasi akolinga mwasi a sentir que azongi normal a reconnaître erreur na ye pono mona ye ekomi pasi yo muto ekomi pasi pono mona na eloko na kosenga na yo soko moni ke okokoka lisusu te yeba kosala tu olibere mwana batu yeba kosilana na mwana batu malamu na kati ya bolingo ozalaki nango yeba kobenir ye na bana
pona lelo na lobi ba continuer vie na bango mokolo okozala te basala vie na bango parce que yonde ozali responsable ya likambo wana yango wana tosengi na bino bandeko bopesa biso basije tokokoma pe limité na basije kozala pasi mpona biso émission na biso ya mbala oyo ekolanda tokosolola sur politiki ekaboli kindeko wana ezali émission oyo tokolanda na pesi mbote mingi na mama Jackie Makanda na kati ya Londres et kati ya Canada na pesi Anita Mavika oyo azali ndoi ya mwana na ngali boso Chloé Mavika na pesi baboti na ngana Lubumbashi ba mbote belé sans oublier na pesi Eric Koji Mutombo wana azali oyo na bengaka toujours mon frère oyo Nzamba pesanga na pesi ba mama nyonso ba mbote na pesi basala Nzambe nyonso mbote tika teke Nzamba pambola bino émission oyo tolobi ya politique ekaboli kindeko tokosolola ngo semaine ekolanda pona tosolola makambo tolakisa bino ndenge nini politique oyo ebebisi kindeko. En tout cas na pesi bino merci mingi ngai ya bino frère Isaac totikani na bino tokokutana semaine elandi kolo apambola bino abatela ba mama abakisa bolingo a changer ba oyo faut ba changer to sambeli pe to di lobi Nzambe azala na biso amen. Merci beaucoup.